Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Le message ici c'est pour toute la diaspora congolaise avec ma journaliste Oyo Bazana Congo. C'est toujours pour un dossier à Koffi Olomide, le grand Mopao, monument patrimoine national. La question que je me pose et que je pose à toute la diaspora et les journalistes congolais résidant au Congo, surtout Frank Stemaye, natif Lokole, qu'est-ce que Koffi Olomide vous a fait dans la vie? Yé Koffi Olomide abakisela bino nanu ata implicité na vie na bino, makambu na bino nyonso, ba invité na bino nyonso, eza ba oyo bakoya kaka ko diaboliser Koffi Olomide. Mutu nyonso akoleka na chaîne na bino. Eza mutu oya koya koloba kaka mabe ya Koffi. Bino na Koffi Olomide boza na probleme nini? Frank Stemaye, on dirait que tu oza laka maudit. Makambu nyoso salaka, oza ko sala makambu kaka oya ko nuire batu. Vina yo mobimba, eza na ba mal chance. Comment expliquer que Koffi Olomide aza na situation oyo bino biso nyoso toye bina Congo eza bien te. Aza ko traverser période moko difficile. Oleto soutenir vient na biso patrimoine ya Congo bino telema ke boza komimona ke botanga tro boza kozwa kabatu oyo na ba plateau na bino o bakoya koloba kaka mabe ya Koffi, mabe ya Koffi, toujours Koffi, toujours Koffi. Koffi asala bino nini na vie? Mna ndenge boza ko vivre Koffi akabela bino ba interview ya ofele ba interview na bochango na ba chaîne na bino bozwela ngombongo foko za la reconnaissance. Sika à toute la diaspora congolaise, surtout ba combattants les moins intelligents, les combattants sans idéologie. Bino depuis 10 ans, bosali nini. Depuis 10 ans, ya combat oyo. Ya kopeksa ba mezisye ba beta na poto. Bozi, résultat nini. Congo e bongi. Soit na poto, makambo bosalaka, tomona kape angote. Bosalaka renyo wapi. Ba ideologie na bino eza nini? Eye banite. Ba mama mikolo sirwe na za komona mama mukolo lokola soye mama Kongo. Une dame qui va vraiment se prêter ko kende kosala ba babiloko moko ezanga tina na vie. C'est comme si aza na bana te, c'est comme si aza na mobali te na vie. Vie na ezala koyenga yenga partout. Yo mutu oza koloba mama Kongo, oza kolobo lingi ko change Kongo, oza kobunda pona Kongo. Manda mutu apesa yo ya kobundela Kongo, eza aza nani? Nani mutu apesa yo manda wana? Yo moko zo koka komi bundela te. Tala faso oza kobima nano na public. Sa montre ke oza mama moko ya désordre. Vrema soki tufo koloba verite, oza mama moko bo ya désordre. Soki na ziba foto na kotia. Soto lingi kobunde la Congo, bandana nu yomoko. Jésus même avait dit, pona koko prêcher évangile na monde, il faut commencer na Jérusalem. Jérusalem eza yo nanu, bino ba kombata se vous nanu Jérusalem. Nini nde boza ko sala po Congo e change. Avec des insultes, o boza ko finga ka chaque jour na réseaux sociaux, yangonde eza ko lakisa ba ki leadership na bino, yangonde ko ezo lakisa changement ya mentalité na biso. Et puis, vous avez mis ça, on dirait que vous avez représenté la diaspora congolaise. Depuis quand? Qui vous a nommé? Qui vous a mis à la place? Vous n'êtes pas intelligent. Vous avez mis ça, les musiciens, il faut basa la ligne, basa la conscience. Vous avez conscient. Vous avez combattu. Est-ce que vous avez conscience que vous avez un danger? Kaka biloba loba, kaka biloba loba, me boza na ba fete, boza ka koloba loba, boza kolokota ba makambo na ba YouTube, boza kolokota makambo na ba réseaux sociaux, boza komisango ba fait réel. Nani entre bino akenda na Kivu? Kokende ko verifier ba makambo oyo bato baza koloba. Oui, bato baza kokufa, chaque jour bato baza kokufa. Chaque jour, batu baza kukufa. Na Congo, chaque jour, batu baza kukufa. Cela n'empêche pas que batu ba vivre vie. Cela n'empêche pas que batu ba vivre vie. So, batu baza kukufa. Koffi atuni kaka. Bola kisanga nombre. Bino batu baza koloba. Soki 8 000, soki 8 millions.
bola kisanga ba preuve ki eza 8 millions tamo supeza 10 millions tamo supeza 20 millions mais kofe lobi bola kisanga ba nombre ba preuve bo pela bo yelanga ba fe ba nini po andima parce que yepe ayebi na Congo ressassement et ça les makati ressassement eyebanite mais bino bozo sala ressassement à base sur base de quoi. Sur base de quoi, boye bakeza 12 millions de morts. Bozo salango sur base de quoi. Ressassement nini bo konta kango ndenge nini bibembe. Congo na biso nan tozanga, tozangi infrastructure. Nyoso ezate. Pobo kende kosala ba comptage wana. Yabato baza viva. Pona kosala ba election. Congo ezo kokate kosala ressassement. Sika ya bibembe nde ba okoka. Et puis bo kende kobimisa kaka nombre boye. On dirait bo konta kango. Depuis 10 ans bolo baka 12 millions. Batongo bazoku fa chaque jour ezo matate bolobaka 8 millions et depuis 2010 bolobaka 8 millions ti lelo ezaka ka 8 millions bofungola mato bofungola miso bandeko ba kombata ba bazala ba bandaki bien e ba nini wana ba makambu nyose bandaki bien mais faso bozo memango ezo la kisake soki lelo musique esili kombape musala ki kombate esili bokomi ko boza ko sala ma moyen nyoso kaka botika la actualité mais combat na bino esila déjà kala on est fatigué to lembi bokomi ko condamner fali ko fiolo mi dena makambu nyoso na makambu nyoso kofi afingi basi ya Kongo afingi nani soki ya lobike pona ye amoni mwa la akumisa ki basi muna la femme rwandaise ki aza pli belle où est le problème l'amour est sentimental la beauté est relative. Ezana ba obino ba obo akombata ba soit disant kombata ezana basi ya ba marocain no boza ko mloba wan mwaso na za kitoko cela n'empêche pas que na Congo pe basi kitoko bazali soki kofia moni ke mwasi na Rwanda kuna moni amoni mwasi kitoko mais na Congo abalaki congolaise ça veut dire que basi ya kitoko baza partout ya monaki ke kuna mwasi kitoko za akumisie ya bino nini bino bokumisa ka basi ya bikolo misusu te. Elo konyo se komi problème. Elo konyo se problème. Elo konyo se problème. Bino moko nanu boza ba problème. Bote la nanu mutu na mutu alingi ba titre honorifique. Mutu lokola komanda eso ozwa ki titre ki komanda wapi. Na mutu akabelo ki komanda. Ba odombo. Ba titre. Boza na ba titre moko honorifique kaka. Bolingi ba titre honorifique. Bolingi koyebana. Sako za la musala. Komando nini. Komanda ni soldat nini abundaka na réseaux sociaux. Bokende na este, soki boza ba vrai combattant, bofuta ba tike na bino bokende kobunda. Tondi mabino, yoka ba mutu lokola mama Kongo abanda koloba, na ba combattant misusu bazanga kutu ba yebanite, o ba kokanga biso na DGM. Ki te kone, nani mutu ayebi yo na Kongo, po ba kende kokanga yo. Nani ayebi yo, ki safu de toi, bino bokomi komi pesa pitu Valère, Valère o boza nangote me, koma kaka Valère. Sika soki boshuwe na vi, je vous dis la vérité. Bino ba kombato boza ko misami tu mitu wana. Ba bokechi wana ba iso. Tola ne boza laka. Eske bino pena mutokolo ba boresi sana vi. Avana kota nano kuna bokechi wa yambo. Kombe defo oyembe la mubutu. Oyembe la mubutu ezalaki probleme te. Kofi atika la ko se plendre te. Jibi atika la jame ko loba loba. Ezalaki shwa na yo. Ezalaki plan na yo, choix na yo, liberté de choix na yo. Mutu apekisa ki yo te. Soki lelo wera yembeli Kabila, kofi a yembeli soki nani, ekomi probleme. Probleme na bino nini. Ere yo yembelaki Mobutu, ezalaki problemi te. Bango ba yembeli Kabila, ekomi probleme. Liberté de choix. Soki bino bofandi na poto, bozo ko prendre te. Nini synonyme, signification ya demokrasi, c'est que vous avez un problème. Il faut boye bandenge ko s'intégrer na poto. Il faut ko comprendre le système ya poto ndenge za ko tambola. Tala ndenge bokomi na zona no bino nyoso ka général. Depuis bokoma na poto, bosala nini ya malonga na Congo. Soit disant bino ba combattant, na zo ata depuis 10 ans obubandaki bobande ko freiner vie ya bato. Bosala nini na Congo. Kaka bino, fali Kofi, il faut bosali sabatou na est. Bino bosali sabatou na est. Combien de fois bosali sabatou na est? Bino pe bosalaka. Bino pe bokendeke misala. Kaka misala ya batou nebabi misambongo na bango, bino bozo kokate. Na Congo basi baza viole.
Wana on ne cache pas, on ne se cache pas de voile. Baza violé chaque jour na Est. Combien de fois bino botinda ataba mbonga ba kaleso ya ba mama na Est. Combien de fois bosala ango? Même pas une fois. Bosala ka chaque jour. Bole ki sakata na bino na ba boîte na ba studio kaka ba yemba kabino. Même mbongo akotinda batu kokindela batu wana ça fait plus de 15 babomaka batu kuna botika la kosala ta geste ya pamba te me bino bozolinga kofinda kende kosala geste wana sika bino bolingia bimisa mbongo wapi po beta concert il faut que bo pesa a beta concert et puis mbongo wana nde akokabola akoko pesa pe moi don soki alingi parce que za choko pesa eza choix kozala na ba œuvre caritatif eza choix ya mutu. Boza ko bundisa batu nyoso fali ya beta ki concert na azalaka na ba ONG na Congo eza ko salisa batu aza ko salisa ba plus de mini fali ipupo aza ko salisa ba plus de mini na Congo me bo bundisa ki ya beta concert te paye eza danje sikabino bozo kanisa paye ko bongana nenge nini soki bino boza ko pekisa ba o baza ko bongisa mboka bakende ko beta concert po bakende ko salisa ko fali pou paza ko salisa Congo pourquoi bo bundisa ki ye? Ye atika la pe koyembe la musicien politicien te pourquoi bo pekisa ki ye ayemba pourquoi bo bozikisa ki biloko eriche wata même chose bo sala ki ba même bêtise na bino soto bandiko zwa moko na moko wana babandi ko tune penda makambu ya Congo makambu ya Congo penda na kati ba yebite boza ebele wana bozaka ka biyaka biyaka yaka biloba loba bo yebi makambu te ba vrai problème o eza koleka na Congo. Eza na maboka musicien ata mon côté. Ata mon côté. Est-ce que bozo kende bozo sala na bino ba bozo sala na bino ba ba, ba makambu na bino personnel eza ya po ya Congo te. Soki bozo pena na posa ya Congo, boko sacharne na ba ambassade ya ba pays étranger. O eza na Congo ba pays wana nde boko sacharne na ba ambassade na bango. Soki boyebi bien, bino nyoso boyebi bien ke ba américain baza sima ba ya destruction ya Congo. Boyebi yango. Ambassade ya Amerika eza na France wana. Ambassade ya Amerika eza na Belgique, na Angleterre, na Allemagne. Bino ba Kongole boze bele kuna. Bosala nini na ba ambassade wana? Kaka munoko, bosala nini na ba ambassade wana? Ba ambassade soki ya ba Uganda, ba Rwanda za kuna. Soki boza vraiment na posa ya ku defendre Congo, bokende ko bundisa ba ambassade wana tondi mabino. Parce que boyebi boza na ba papiete, boza na makasi te, boza ka bilobela makelele kaka na communauté. Libanda bozan bozo kokate boza makasi te. Soki boza makasi bokende kobundisa ambassade ya États-Unis na France. Ambassade d'état ya États-Unis na Belgique. Na tie bino défi soki boza pena ba kombata ya solo boza mibali. Bokota kuna. Apare makelele ya ba réseaux sociaux. Bino mokanisi boza makasi. Makelele ya réseaux sociaux kaka bayeba bayo kayo balobaki mboka eza biete mboka eza kozika minembo esali soki nenge nini yo kendeki kuna bokoma kaka bato bakizatere boza ko akize kaka bato réseaux sociaux bino nyoso bokomi bato akoliaga boyebi ke na YouTube ba Facebook eza kofuta bato yango bozolukisa mbongo na kombo ya pays na kombo ya kombata mena ndenge ya solo. Boza ba kombatate, boza ba aventurier. Problème ya Kofi Oyo, ya ba daseze. Ezana, quel rapport avec ba komba? Quel rapport? Un mutupena mutazana conscience. Abanda koloba bilobela, ozalaki na kati ya sale ya nini, ya jijemate. Place ya jijema ozalaki te, okotite, me ozoya na ba bilobela ezangitina. O, azowanga na bana. O, azowanga ni papa. Me. Kongole, bozo lukisa kako sepeli sabato. Bozo sepeli sa nani yango. Bana mike, bizo toza bana mike te. Bokende kolo babilobela, papa mobimba, naba mama bazanga mitu penga mitu na bango. Bawana penza, nzambe limbi sabino. Boko zwa penza journe mobimba na bino, bozo lo bapebi ya partir ya 13h toza laki deja wa. Bino bosala kate, 13h wana batu bazana misala. Mutoza maela azo sala. Ba kombata ya solo bazo sala. Bino boza ba sa zabrita mususu. Yango er kofiaza koloba. Boza batu ya boza kolala na ba HLM. Boza kosilika. Paske se la verite bozo sala te. 13h ya soki mardi, lendi. Ekuta mutu penda na bitambola tambola penda bo na ville. O na kende yoko yoka prosia kofi. Po sala nango nini. Yo kombata
Procès à Kofi, ils ont un rapport au Nini na musique à Kofi. Rapport au Nini, ils ont entre Magami Balewana. Et puis, vous avez Koloba, à Okota prison, 8 ans, bino boye, boza, bo komi ba juge, bo koyo kasoni. O batie soki loko nini, bon, omoni kofite mozolo ba batie soki brasele na mlana na lokolo. Omona ki yete, ozala ki kunate, me olandi bilokbalo ba ya YouTube, ya ba rezo sosyo, yope obendi boule, obandi koloba bilobela. Pona nini, batala yo, ba vie kota ozo ambongo, meza pona kombate. Paske komba o boza kosala ya ba miziki, na makambu o ezwi kofi, eza na raporo ata mokote. Rapport à ta mon côté. Le lo na zana bino. Bo partage vidéo. Soko partage vidéo te oza malere. Il faut que partage vidéo. Parce que vidéo oyo. Il faut ba kombata ba yeba. Ke basi ba kreye ba monstre. Ezana ba anti-kombata deja ba zawana. Ba anti-kombata komo na bango ba patriote. Nde ba biso ba patriote. Ngana leki kutu ba kombata na mayele. Na musika. Sa le manti. Sa vous mentir. Na leki bango na musika. Moko na moko soki ya ye. Na ko demoli reka na makambo ya Congo. Bo yebite. Otika la jame kokota. Oyebi ata soki. Gomez ala kawapi. Oyebi yango kana karte. Soki batunyo Gomez ala wapi. Eza ba kote ya Rwanda. Oyebi pete. Kongole mobimba yebi karte na yete. Minembo eza wapi. Komo wango na yoka kasoki, ondire pembeni ya Rwanda, ondire soki ba Uganda kuna. Oyebite, makambu nyo soza koyoka ya biyoka yoka. Bilobela ka ndebo boyebi, bilobela, bana ba realite boyebi eloko te. Tro se tro, tro se tro. Bino ba mama oyu, boza kolanda, boza sima sima ba papa oyu bazanga avenir. Ba papa oyu ba beta ba 20 ba 30 na poto. Ba, ti lelo baza na place ya kulala te baza na ba place ya kulala me place ya mawa yango ozombo ozombo na baza ko zwata na bango ko kende libanda ti ba 2h di matin pona ba procès au Italie bango te parce que azana lobby ya kulala ko lamuka ta 10h azana musala te yenda koma kombata Kofi asili si procès 2h di matin me yo zaka ka wana ko kende kuna 11h ti 2h di matin oza wana 11h do tolo bosala kite. Ata musala butu pe okende kite. Na deze soko ke kola loko la mukaeri nini. Do bosala kate. Bosala kate. Yangore baza kofinga bino ke bosala kate. Bosili kate. Foko ndimeza ba fe reyele. Osala kate. Osala kate. Yango soki totali nombre ya ba diaspora o baza na poto. France soit na Belgique wana. Je pari. Na yebite me. Je crois bien ke za ba Kongolende baza mingi. Na ba Belgique na France. Me bosala kanini na Belgique. Bogota la ba pauvre, ndeka ba France, ba Congolais. Na ba mboka wana, ba diaspora ya pauvre. Boza ebele, me boza ebele pe na pauvreté. Ba ebelo batanga kate, batanga te, ba Congolais. Bato baza mayele te, ba Congolais. Bato balinga kibongai, ba Congolais. Mutuloko la bokechu, c'est notre frère, il faut que l'on vérité. Mais mutuloko la bokechu, est-ce qu'elle a na capacité à kofinga mutuloko la Félix Tshisekedi? Oke ne kufinga président. Le lobby olobaki Kabila za bien te. Bino bolingi kaka changement. Changement koti na Congo. Bolingi bo sepeli kaka te. Me soki yo sepeli te zala opoza. Soki odombo o sepeli te zala tika la opoza. Ezana ba oyo baza ko supporter Félix Tshisekedi. Ezana ba oyo baza ko supporter ye. Na ba bolamu na mabe. Bino lobby oza ko supporter Mobutu. Muto atumbula ki bino azate. Lelo ezana batu baza ko sepela na Tshisekedi bo pesa bango pe mandata na bango ba sepela ti mandana bango esila soki boza na eloko ya revendication na bino bokene na ba election na muto bokopona soki bozwi bokozwa na bokosala makambu na bino batu ya opposition batu baza na gouvernement bokoma pe ba opoza et puis la vie continue. Il ne faut pas ko forcer muto azala na point de vue na yo opinion na yo eza ya communauté mobimba te soki yo osepeli na Tshisekedi te. Ko force ngaite, ko se force ngaite s'il te plaît nazala opoza, na se pela na mutu yo za kolinga, ko force ngaite. Soki o se pela na Tshisekedi pe, ko force moninga te alinga Tshisekedi. Parce que mutu na mutu za na turu na ye, soki na se pela na Tshisekedi te, na kokene na opposition na tala. Soki asali likambo ya bien na koloba, malgré que na se pela na ye te, mais azosala likambo ya bien.
ce qui peut se peler na kabilate ezana ba obaze ko se pela na ye nde monde réel yango wana bino boza banani bo banda ko forcer mutu toki mutu alobi alingi kabichisekedi ekomi komba olingi kabila bo fo bo beta ye bino bokomi banani ko beta ozo mona dictature boza ko forcer batu basala makambo bino bolingi système ya mobutu boza ko zongisa yango yango toza ko betela ngo sete boko koma boko lapa batu bino baswa diza ko sere ko beta na 2085 boko zala bino bo boza ko loba loba wa dav diza kenza boko zala isusu te soki oza na 50 oza ko koma ekosila kombe ko sila oza na 60 da kenza oza na 65 est-ce ko zala na force ya kotambola lisuko sala ba marche force nini yango ko zala nango kende ko sala marche baboke chou botale ndenge ya koma santé za tellement médiocre. Je parie aza na 20 ans na vite. Boke chou aza na 20 ans te. Tala ndenge azalaka. Est-ce que mutu wana akiko telema penda après 10 ans akoko telema ndenge azo telema lelo o musique ko beta na 2085. To parie biso nyoso to kozala te da 80 donc da 60 to loba le da 60 mutu atama ko te kozala da 60 mutu kozala te. Ezabana na biso bakozala bango eske bazana makambu na bino da 30 da 10 awa bokozala te babe batebele bakozala kokufa kufa parce que batebele no bazu deja batation bazana batation via poto esali bango pasi bakomi bakombata bazu batation za kosala bango mabe bazana ba hypertension ba crise za koya botala bango baza kotambola na nini na slow motion na ralenti nenge balobaka ba papa mimi mazao kende kosala marche mimi uzomona mtu azako tambola na ralenti donc nzote za susu makasi te nzote za kukufa za kosila meza ko telema ba koma ba serke ba moro viva ba kombata wana et puis azako telema biso to lobi yo bino boza ko loba lobana ngana lobi yo moko loba ngana lobi otokobeta yo kende kobeta nani bokobeta bozo sanga na groupe yakana no yo moko ata kombata ngana ye na ngina kende kobundisa yo okoka oko bundisa nani olia kabiete olala kabiete et puis ozolinga kobunda okene kobundisa nani oko bundisa nani soyo sincère bandeko soyo sincère awo toza kolobela mboka biso nyoso toza kolobela mboka soki yo omonike mboka na mini choyo ozosepela na ba o baza ko dirije yango te zela élection ayo za koya na 2023 voter sensibiliser batu oyo lingi bakende ko voter makambo ya musique atase to lobby to lobate e kozonga bolinga te kozonga parce que bino tu wana boza ko tambla na ralenti boko kufa kala mingi te et puis génération ya sike koya ba continuer na ba continuer musique Kofi alakisi bino de quoi il est capable na ndenge ya musique bo pekisi musique na yete ba annuler musique ya batu nyoso ba kosera batu nyoso tina ba 2022 kuna ba février année prochaine ba annuler ya batu nyoso za binote bo banda boza ko récupérer ba makambu oyeta eza ya binote boza ko kosa na ngo batu banani nani mutu akotaka na internet te e internet e koma ya batu nyoso koma na maboko ya mutu nyoso bo banda kosa ka batu te concert ya Kofi Olomide eza bel et bien annulé pour na ba réseau ya ba pandémie boza komona na vie. Kofi makambo na ye o boza komona ya o boza ko incriminaliser ye na ba makambo ya viol. Boye bibie ke bana basi wana baza kosala makambo ya kobwaka ngunda, baza kobwaka na stratégie systématique. Kofi bokomona jijema suke zana ba verdict ezana na ba na décembre le 13 décembre boko mona makambo da demo eza musika te da demo boza ko lobaloba bozo lobaloba mutu na mutu aza ko lala lamuki alingi bula ye kokosa batu na réseaux sociaux surtout mama Congo oyo babota yo wapi nani mutu ali ayabima penza ko linga yo bina lingi yo komi pe mama ya batu ma est-ce ozana bana penza obota bata la kape yo faso za komisala baku misape balo bakape mama na biso ata yo moko mama na ba suki ya pamba uzoko ka komis penyete avant ko bimana ndako et puis olobake uzako bundela Congo atake ki batu lokola bino bakombata oyo boko kaka jamais boko ka susu te ko sali sabatu na Congo
Yango boza kobatama sima ya kombata. Sima ya kombo ya kombata. Sima ya komba. Boza kobatama. Epui boko banda koloba. Oh, mwaeto tinde zate. Paske, koto ba pesa kabiso su misalate. Po toza ba kombata. Bozo lukisa ba rezo. Bosa la kanabino te. Sika boko mi kobatama pe. Mwaeto zonga kongo ezate. Vi ya poto ekome la yo pasi. Mwaeto zonga pena kongo ezate. Okoma na yo kombata. Obanda kokose la kabatu ya DGM ke ba kom ba foto na biso ba tiango na DGM so to yeba okanga biso ba okanga yo na likambo nini ba yebi yo te il ne faut pas commit ça la ka on dirait ba yebi yo makasi mama kongo muto yebi yo te muto okipe yo te boke tu soki ok je tasir muto ko okipe yo te ba okipe pe yo te okendo sala makamono zongi pe ba odombo bo kende batika la jamais ko lukisa bino bino de boza ko mi pesa kilo ya pamba ba yebi yote ki te kone o kone le no se odombo e petit combattant evorier o te kone se te petit commandant eso evorier ba boketu de vorier de cerke viva de vorier bozo sale to ba yebi bino te soki bokei boko zonga kombe de kombata balobake soki bake ba okanga bango baza na Kongo na omose pa eso Kongo baza kosala makambu na bango me bino nde sika bako kanga po bosali nini boza pe na classe ya malongate boza pe na education ya malongate bo ba vina bino na poto ya malongate faso bozala kanano ya malongate kosolola boebi kosolola te sika bako kipe bino na likambo nini gouvernement kaka ba zwata na bango baza koiba bambongo na bango kuna baza kolia bakende ko zwata okanga mutu lokola bokechu ba odomo ba komando eso mama master ba kona ba mama Kongo boza ko mi pesa kilo na ko balingi binote ba yebi binote bino boza la kaka peso ko moni bato ba bimaki na procès a kofi baza kombi baza kombi libanda balikisa pe 10 cité tolo bake bakombatango bazalaka pe mingi te bazali soki 10 soki 15 nde bakombata pe ozomona nzoto na bango nzoto akolemba baza bakombata penza oyo ozomona soki yo moko ozuye biso atolia ka penza bien na e Canada ko tolebe olingi nanu bango nyoso 4 oche bango kaka oche 4 boy 4 boy ozotu na bango olingi nini pecho lingi nini o kache penza bango o poto za musika me idéologie Kofi aza moninga na binote Kofi aza moninga na binote il ne sera jamais votre ami et loko tokolo basika pona Kofi Olomide le quadra koraman king double de mer il faut koye basika ke les gens ne t'aiment pas il y a des ennemis parmi tes amis yeba mutoko solana il faut ko imposer respect na yo sika na communauté. Impose-toi. Fais respecter toi. Il faut qu'on imposer respect na yo sika na batu. Oyo nyos. Il faut qu'on imposer respect. Osakani na bango neti kamarade. Oza komi kikisa neti ba mwana na epa ba inosbi. Oza komi sala neti kamarade epa bana na yo banani ba fali batu nyoso. Oza komi sala neti kamarade ya batu nyoso ba nyo kalongo. Me eza sika na ba oyo baza ko linga yote. Impose-toi. Kofi faut s'imposer, imposer respect na ye, imposer autorité na ye. Batuba banda kubanga ye. Kofi il est temps ozwa makambuno a charge. Batu oyo oza kosekana bango bakombata moko boye. Baza kutuka poignet muke. O baza kutia makelele. So otali baza ya mike. So ki baza ka ba 10-15. Baya feble lisusu. Ongayi na kozwa 4 koto. Na zwi 4 boye. Na chepe mibale na chepe mko aliboso na nga. Nazo kacheba ngosi katozo solola kaka. Peti yo, bokechu, vie yo. Tozo solola. Baza makasite. Nazo bakache sika ideologiki. Ezangai Gilmas nengi na lobaka. Verite fo lobama. Tokomi ba antikombata. Nga naza patriot. Naza kombatate antikombata. Ba kombateza ba antivalere. Nga naza patriot. Soki na sepeli na konserite. Oya okende ya kende. Soki na blingi miziki te na ko forcer te batu bali ba ina pe miziki soki mutalingi akende ko beta miziki angi ukende ko tala miziki akena marke na ye mengai na kotika la toujours patriotique naza ko defendre cause ya ba congolais naza avocat ba congolais naza Kofi ya nani
Oni oto lobaka oni skanga naza mukolo oni nga naza ko jere oni soki koto mutasa ayena buzoba nazongi siboy oya yeboy nazongi siboy katikati toujours e ezanga imuyomba ya batoto na basalimu nyinyi wote kwaheri tutaonana tena.